Hello, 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 bambote, bambote, bambote na bino bandeko balandi nyonso bolandaka chaîne na bino ya Mimisa Elonga TV. Napesi bino bambote, bambote, bambote ebele. Boyamba ngo na esengo mpe ute epai ya ndeko na bino, mwana bato ya Nzambe, Mimisa Elonga TV. Vraiment nasepeli suko ya liboso na bino. Nasepelaka mingi ntango nayaka liboso na bino mpo tosololaka. Bomonaka ngai, mama Mimi alobi, mama Mimi asololaki, mama Mimi boza wana mpona koencourager nga. Ezosala nga ba c'est bon, ezosala nga ba bien makasi. Vraiment bandeko na nga, soki eza mbala no ya liboso nano okutana na chaîne ya mwana bato ya Nzambe te, s'abonner, commenter, like video mpe kobosana kopartager video te. Bandeko na ngai, wana eza mwana bato ya Nzambe. Nalingaka bino na bolingo ya Nkolo Yesu Masiya. Bandeko na ngai, sans plus tarder, tokɔta na sujet na biso oyo ememi ngai. Vraiment biso baoyo toyaka kaka soki likambo ezali, soki likambo toyaka na biso na makambo nyonso te, mais soki eloko wana ebeti motema ya koloba, oye kolobela yango. Toza awa bandeko, tozomona likambo ya ndeko na biso Peniel. Tomoni Peniel ndenge azalaki arrêté, tomoni Peniel ndenge bakangi ye. Donc ndeko na biso bakangi ye, azalaki akende soki mpe kozwa, akende na aéroport, toyebi te soki kosala check-in na ye mpo azonga na ye. Toyebi ke biso nyonso azalaka na ye na États-Unis, mais ndeko akomaki wana, oyo ekomelaki ye vraiment ndenge tozoyoka kaka na nde ye moko aexpliquaki na live na ye. Ipare bakangaki ye na makambo moko oyo ye moko kuta oyebela motu na makolo te. Bandeko na ngai, ayebeli motu na makolo te soki mpona nini ya bacovid oyo. Kaka baexplication moko apesaki wana, moto na moto j'espère ke alandi yango. Bandeko na ngai, na ndenge bakangaki ye, bafandisi ye 6 heures du temps. 6 heures du temps wana bazoexpliquer ye te, bazoya kolongola ye wana te esika azalaki. Na ndenge azwaki, abandi kosala live na ye. Ntango asali live na ye mpona koexpliquer bato balandaka ye, balandi na ye, parce que moto aza na kati ya réseaux sociaux, batelefone na bakamera ekóma lokola baninga na biso. Esika nyonso azali, motu mosusu akoka ne kofanda boye te, donc faut aexpliquer ka eloko epai ya balandi na ye oyo balandaka ye. Ndeko azwaki telefone, akomi koexpliquer, akomi kosala live na kati ya aéroport. Na ndenge bandeko basoda bayaki, bayebisi ye faut arrêter, atika boye na boye na boye na boye. Ye alingaki te, alobaki oyo akokaki koloba, atielaki bango monoko ndenge akokaki kotiela bango, aexpliquaki bango, asalelaki teti na ye, asalelaki makambo na ye. Bandeko na nga, tomonaki oyo tomonaki. Ngai na esika oyo nalingi koloba nini, bandeko na ngai? Omoni, biso baafricain tolingi kosangisa makambo, tolingi kosangisa makambo na esika likambo ozomonaka eza nango bongo te, yo otie yango bongo. Na likambo oyo ekweli Peniel, toyeba yango, biso nyonso toza baafricain. Soki yo obotama na poto, obi okoli na poto, ozofinga Peniel, eza ke oyebi nano makambo Afriki te. Babiso tobotami na Afriki, tokoli na Afriki, toye poto na kikoko. Donc tant toye poto na kikoko mobimba, na kimaa mobimba, elingi koloba ke toyebi makambo Afrike. Naza awa mpona kotia eloko na eloko na esika na yango. Nakobandela boye: bato oyo bozoloba ke Peniel aza impoli, Peniel, oui, akoki kozala impoli selon bamakambo na ye asalaka, ndenge tolandelaka, nde tolandaka ye bamakambo na ye. Mais na likambo oyo, bandeko na nga, faut koyeba ke omoni, ntango moto azalaka na kanda, kanda eza mabe. Yango Bible ezopekisa biso molimo ya kanda. Kanda eza mabe, kanda esilisaka motu maîtrise. Kanda, kozanga maîtrise. Ntango oza na kanda, okoyeba susu kose contrôler te. Ndeko déjà, mpo na nga, na 6 heures du temps wana afandaki, na 6 heures du temps oyo afandaki wana, ndeko na biso epesaki ye déjà kanda. Talaka, bakangi yo, ozoyeba te bakangeli yo nini. Etake biso nyonso toyebi Afriki ndenge elekaka. Bandeko babiso oyo tozala mpe bavictime na baéroport wana na bamboka na biso ya baafrike, eza mpasi. Eza mboka moko ezanga loi. Même biso na Ngola kaka boye. Nga moko nazala kovoyager avant ya poto, nazala kokeba vinduki, tozokeba mboka kosomba babiloko, bavinduki banini. Bandeko na ngai, oza na eloko na yo, osombi yango na mbongo na yo, oza na eloko na yo vraiment oyo oza na facture nango, mais bakosimba kocompliquer yo. Yo okozwa ata idée te. Bakosimba kocompliquer yo, bandeko na ngai. Na yo moko ozoloba, mais Nzambe, s'il s'agit babotola yo yango, bakobotola yo. Eza baaéroport na biso eyebi kolelisa bato. Baza mingi na système ya kimoyibi. Makambo oyo, soki ekomeli Peniel, faut tolobela yango, faut tolobela yango, mpo toza na posa Afrique echanger. Bandeko, toza na posa bamboka na biso echanger. Bato tofandi na awa na baétranger awa, bandeko na nga, tovivaka, tozalaka na baproblème na bamboka na biso. Toza awawa, mundele azotorturer yo te. Mundele, soki oza na mikanda na yo, oza na nyonso na yo, oza na problème te. Oyo kaka ezosenga mpona eloko oyo ozolinga kosala eza problème te. Mpona mondele, okomona nzela no eza vert. Makambo na yo, oke bureau, obimaki ntongo, ozali na rendez-vous ya 8 heures juste, 8 heures 15 osilisi makambo na yo nyonso, ozongi mpe ndako, osali makambo mosusu. Mais biso na Afrique, bandeko na nga, eza pasi. Moto alongwa kala na Afrique, soit Congo, soit Brazzaville, soit bamboka na biso kaka ya Afrique, mpo mboka nyonso Afrique eza nango ndenge moko. Eloko ya kolongola wana eza te. Na Angola, ngai nazolobela mingi Angola parce que nafandi na Angola. Angola mpe kaka boye. Bato wana bazalaka un an besola. Basi na basi oyo basala kuna baza besolante, donc baza bato moko bazangaka moto respect. Na ntango nyonso oyo alingi azango respect, akozango respect. Batalaka kimama na yo te, batalaka kimwasi no ya libala te, batalaka kitata na yo te, batalaka kipapa no ya libala te. Oza na bana, etalaka bango te. Nga mobali na nga se bafinga ye na bureau. Mobali na nga awutaka Poto, akendaka Afrique. Toke to enregistrer mwana na biso, biso nde topesi mwana biso nkombo. Na ntan wana tokomaki nkombo ya mwana biso mpona ebunga te. Ezalaka ye mosusu na baidentité, makambo nyonso, banini, badate de naissance, makambo nyonso. Omona ntango yo telema, bango babrutalizaka bato. Totiaka nyonso na feuille. Na ntango wana bazotuna biso nkombo ya mwana, tozozwa, mobali na ngai bi azela, tozwa feuille mpo totala, mpo tokozwa nkombo ya liboso ya mosusu, totiango na oyo ya mibale mpo na eza bongo. Toyebi ke mwasi wana afinga mobali na ngai, abandi koloba yango oza zoba boye. Donc esala mpasi, esala mabe makasi, esala mabe. Ngabi, mais yo ozoyeba te ke moto ozolobela aza mpe mobali ya moto. Mobali na nga silika. Donc ezalaki kutu ke totika baenregistrer so mwana te. Bato kaka botika, mais tellement mpe toyebi makambo na biso ezalaka mpasi makasi. Bokolamuka ntongo, ntango mosusu bolamuki 3 heures. Bandeko wana po toko toza na makambo nyonso eza nango, eza bien, eza bien. Ngai nazokotela Peniel te, mais eza na makambo ebele. Peniel asukaki motema. Bandeko na nga, toza basantu te, toza bato. Akozala impoli, akozala na makambo na ye, mpo toza wana biso baafricain tosangisaka makambo na ya libala na ye, toye kosangisa yango wana na kati. Est-ce makambo ya libala ya ya divorce ya Peniel etali makambo nini na kati wana nde bakangi ye? Etali yango te. Botika kokotisa frère Mike Kalambai na makambo oyo. Mpo na ngai, nandimi te ke frère Mike Kalambai moto faut atinda Peniel. Nandimi yango te, nandimi yango te, parce que ye moko nano ayebi ke Peniel afandaka na bana na ye. Papa nyonso, même adivorcer, lobo ozala tata ya ndoki, même bodivorcer na mwasi na, mais bana na yo baza toujours bana na yo. Sikoyo bana na ye, Peniel nde moto abatelaka bana ya koye kosala eloko wana te. Soki asali yango, seke eza kindoki, seke eza kindoki. Mais na ndenge pene ya kotalela likambo wana na logique, nandimi te frère Mike aza nsima makambo oyo. To arrêter, totika koloba babiloko ya bongo, totika, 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 eza bien te, Eza bongo te. Mpe bato tozokoloba oza na preuve te, eloko mo te, eza masumu, eza malamu te. Tozongi na makambo na biso ya Afrique. Bandeko, ti bazofingela mobali na liboso, oyebi ke soki oza na banerf solide ya malamu te, soki vraiment oza pena moto ya bakimia te, bokobunda na basi wana. Yo respectaka ata mosusu mobali na yo, omona mobali na yo, otiaka likolo, Otiaka mobali no likolo, mutu moko boye kaka ayebi ye te, aye kobambela mobali na se, aye kofingela o mobali. Yo oza wana. Bandeko na nga, ça fait mal. Baza wana même bana basi, même bana mibali, bempoli na bamisala bapublic. Kabo wana alaki na aéroport te, oyo biso ezalaki na banini, esika toke kosalisa bamikanda bana, Mpona kosenregistrer ezalaki kuna. Biso na portugais tobenga yango na registre, nayebi te so na lingala ezalaka nini obe na français, eh? Eza pasi, eza bien te. Faut toza nano wana, bato wana baza batie bango na misala. Tomonaka na bapoto awa, biso toza na Deutschland, tomonaka mondele ata alingi yo te, akosekisa yo na ntango wana azosalela service, akosalela service no kitoko. Même azosepela na yo te, akolakisa minu na ye. Ntango oke kaka, abombi minu na ye, akofinga yo mpe te. Abanda kofinga yo mpo soki afingi yo, oke kofunda ye, azwi problème. Bayebi korespecter misala na bango. Soki mpe eza likambo ya mbongo te, kutu awa nanu bapesaka mbongo na maboko te ke o likambo boke okofuta na banque. Esika nyonso baautomatique ezali, oke kosala mbongo no, osali, ovirer mbongo na yo, bazwi mbongo na bango na ndenge ya banque. Mais oyo ya biso eza na maboko. Mbongo wana ya maboko ekómaa na leta te. Même leta moyibi. Biso bango mo bato bazosala, bato oyo basalaka na bapublic miyibi, basoda miyibi ya kosakana kutu te. Eza mboka moko yo ke na bacalcul na yo, batango ozozonga, ozongi na bacalcul mosusu, mbongo no eke kaka boye kaka. Bandeko, mutu oyo ayebi koloba, mutu oyo ayebi droit na ye, akose défendre, akobundela droit na ye. Eza lokola Peniel abundeli droit na ye, alobi: "Non, non, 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 nakopesa mbongo te, faut boexpliquer ngai mpo na nini bokangi nga awa." Yango azwaki vraiment mpo alakisa monde entier: botala makambo elekaka na bamboka na biso. Eza deya babiloko moko ya malamu mpo na kodénoncer bamakambo ya mabe oyo esalamaka na bamboka na biso. Selon nga, na mwa buzoba na ngai, na mwa mayele na ngai, na mwa makanisi na ngai ya moke, mpo na ngai eza bien eloko Peniel asali. Eloko mosusu kaka nde tokoki kolobela Peniel: ntango oza na raison na yo, faut koluka ogarder raison. Mais omoni, ntango moto akómaka na kanda, biso nyonso tozalaka, soki oza deya na kanda, bato mosusu bajuger yo na bandenge ebele. Bato mosusu ba mpo nini ozali na kanda? Kanda eza eloko mabe. Kanda eza eloko moko esalaka te ke moto ozala na gentil. Ntango omoni eloko wana eza mabe, obandi koseka, epesaka kaka kanda. Okoloba soit mabe, soit okoréagir na ndenge moko ya mabe. Ntango moto aza deya na kanda, do ye azali deya na haine, azali deya na kanda wana, mbuma wana deya ya kanda na motema azalaki nango. Mpo 6 heures du temps, aza mwana poto. Bandeko, 6 heures du temps, moto nyonso afanda na poto ayebi 6 heures du temps. Okobima 6 heures, obandi mosala no 7 heures obe 8 heures, ti kote ntango mosusu ya ba 12 heures, 13 heures, oza na ndako, okoti mpe mondele niongo. Sikoyo ye 6 heures du temps wana koki esala makambo na ye. Ntango mosusu alingi esala bavlog na ye, ntango mosusu alingi esala babiloko na ye, azomona 6 heures wana bokangi ye wana, eza ebele. Yango esali ke Peniel apéter baplan, abanda koloba ndenge alobeli wana. Bato yango mpe fallait bayela ye na ndenge mpe ya respect, baza mpe respect te, bazosimbe na nzoto. Yango ye mpe asali bongo. Omoni, bandeko na nga, bana oyo bazokola na bapoto, na bana oyo babotami na bapoto ere moko, même tolobaka ya mwana poto ebotelinga mwana te, mais toza na bamboka na bango. Toza na mboka oyo eza ke maturité na biso eza très différent na ya bamboka na biso. Même kaka bamikolo, mokolo aza kawumeli déjà awa, papa moko awumeli na mboka oyo na papa moko ya Afrique, bamakanisi na bango ezalaka ekokana te. Bongo mwana moke oyo ayaki na 2 ans, oyo soit abotami awa, alie na mindele, atangi na mindele, donc aza na babiloko wana, babrutalisation te ya biso baafricain tozalaka nango ya basoki ndenge nini ya banda awa. Ata mosusu babeta ye ata te na classe. Biso bana tokoli na Afrique na bana oyo bakoli na poto, même tolobaka poto, nga mwana azalaka contre eloko wana, mais eza na makambo mosusu eza vraiment bongo. Bana bakoli awa baza na bango baza fragile, bakokaka babiloko moko te ya bachoc. Soki ndenge nini, babilo moko kogangela ye, babilo moko kofingafinga, babilo moko ya kobanda komaltraiter, mpo bameseni nango te, eza normal. Mais biso tokoli na baafrike, professeur akobeta yo, mama susu abeti yo, papa abeti yo, yaya quartier mpe abeti yo. Ata malgré lelo bamakambo yango ekomi kochanger, mais okomona ke papa abeti, professeur abeti, mama abeti, mama ya balabala abeti, yaya mpe ya quartier abeti yo. Mais awa makambo esalamaka te. Soki omeki, oke prison. Mwana no moko kutu baokanga yo wango. Mwana bato obandela wapi? Professeur obeta mwana bato, okobanda wapi? Balobaka na monoko. Donc yango ezolakisaka toza différent. Maturité ya mwana awa na ya bana Afrique eza très différent. Bandeko, eza différent makasi, eh? Babiloko oyo faut totelemela yango. Totalaka te ke ekomeli Peniel, ekokomela nga, ekokomela yo. Lobi lobi okei Afrique, okei Angola, soit Brazza, soit Congo, eloko ya boye ekoyeli yo, oza na mokanda na yo, oza na biloko no nyonso complet, mais bakokango kaka mpo balia yo mbongo. Eza malamu te. A mpe tolokotaka bambongo te quand même. Tolokotaka mpe bambongo te awa, mpe bambongo ezalaka pasi, mbongo eza ya pasi mpe awa. Mais bato bazalaka na baAfrike, ntango bazomona ka moto auti Poto, bakomi komona ke tolela ye, tolela ye, faut tolela ye. Eloko ezalaki 50 euro, bakofutisa 100. Mwana mboka azofuta 20, yo kofuta 40 fois 2. Eza bien te, bandeko, eza malamu te. Soki toza na bamboka, bato toza na kimia, omoni mpe oke mpe mosala, ozongi mpe loba bastress ya mosala, moto afingi yo te, moto abeti yo te, moto alobeli yo mabe te. Mais na bamboka na biso sikoyo, pourquoi pas tokozala mpe ke oza à l'aise mpo oza na mboka na yo? Nga nazoloba makambo oyo esalamela biso bambala ebele na mobali na nga. Bapolisi bakanga biso, boza na mikanda na bino complet, mais tellement bamoni kaka permis ya mwana Poto, ah, faut tolia ye, faut tolia ye. Omona basinale, asinale, senale baninga na ye, aza mwana Poto, nous vive aki, avivaka na Europe, afandaka awa te, awuti Europe. Bakomi kosolola solola, bazosala tchotchotchotcho, bino bofandi ka wana, okama bakangi bino permis. Combien de fois esalami biso na Angola? Combien de fois, bandeko? Combien de fois? Biso bamisu mpe se topeta baplan déjà, osigne mpe soda, non, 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 boye te, osigne mpe ke te, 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 te. Bato ebele basi bakoma kosigne basoda oyo Mpo bakoma trop, c'est trop. Bato basala na public, ezala basoda, ezala banani, ezala bato oyo ya bamikanda na baeroport, baza miyibi na bamboka na biso, baza miyibi vraiment. Biloko faut totelemela yango, Pene toboyi ta koka eta mosusu azalaki monte, asali bamakambo wana, abambi lipapa wana. Bon, eza mpe mabe, tokolobela mpe ye, eza mpe bien te wana. Tokoyela mpe Pene mpe tokopesa mpe conseil. Eloko nyonso faut ozala na mwa maîtrise, mpo okoki kozala na raison na yo, omona raison ekimi. Biso nyonso tozalaki bato ya bakanda, tozalaka bato ya bakanda. Tokóma kosenga Saint Esprit akitisa biso, parce que tozoyoka bamateya, tozoyoka yo moko, ozomona ke kanda oyo se elukelanga deya baproblème. En tout cas, Nzambe esunganga, Nzambe malema malembe azomeka kosunga. Ozomona likambo, kanda ebongisaka likambo te. Peniel, kanda ozalaki na raison na yo, vraiment mokoki kokóma na tort, mpo ntango nini ozokobamba mapapa, ozokofinga, je m'en fous, okoki koperdre raison na yo. Bakoyeba su te ke bakangaki yo mpo balingaki balela yo, ekokomaki abambaki lipapa, azokisaki moto, bakangi yo. Nyonso wana ebandeli babosani, bakozwa nini ke oyo kaka yo osalaki infraction wana, yango bango bakomema yango. Faut koyeba heure moko, ntango oza na raison na yo, komeka kozala na mwa kimia moko boye, oji talali na yo nano mwa moke, ozoloba me na kimia, ozotia bango na place na bango, mpo ndenge baza wana na bavideo totali, ezola toyebi te soki na nsima nde bakataki video, soki babeti yo, soki babeti Peniel, toyebi te wana. Biso na bino toyebi te soki babeti Peniel obe basimbaki ye na, mpo deya bakomaki kotindika ye, azoba botika nga, bosimba nga te, kosimba, kotouche nga te, kotouche nga te. Toyebi te sikoyo na nsima so ezali ndenge nini, soki azwaki bangondo, toyebi te. Tokoyoka yango ka soki abimi. Mais soki azalaki mwana, bango mpe bazali na mwa kobanga, mpo bayebi ke mwana Poto mpe ayebi baloi na ye, ayebi mpe badroit, aza mpe na badroit na ye, ayebi badroit. Donc bazali mpe na mwa kobanga moke, mpo soki ezali kaka motuka ya Afriki kaka asala bascandale wana, balingaki babete bangondo. Même tomona yango, bakobeta mwasi bangondo, si s'agit batike mpe motakala, batiki ye, babeti ye vraiment. Mais bazomona ke oyo mpe azotia monoko ne, mpo ayebi makambo azoloba, ayebi loi. Ye mpe ameki kointimider bango mpe na monoko na andeki kotia mpe wana, intimider bango mpe, bango mpe babangaki mpe. Toyebi te na libanda kamera soki ntango mosusu babeti yo mpe, toyebi te, mais tokoyoka yango. Na Afrike, soki oyebi loi te, bakosakanela yo. Mutu nyonso oyo ayebi akutama na likambo akotémoigne ke ngasi ekutamelanga boye, ngasi ekutame. Oza na mboka na yo moko, moza à l'aise te. Mpo na nini? Oza na mboka na yo moko, oza à l'aise te. Tozalaka awa, moto acraquer, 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 amoni ke ah, nakende na ngai na Afrique, nake kose reposer na ngai, nake kitisa motu na ngai. Mais okomi na mboka no, oza lokola oza na mboka na yo te. Okomi kutu komona poto kutu eleka nango, na poto kutu nazala nanga bien, mais awa vraiment okomi komona yango bongo, ekomi kosala donc osala ozonga kaka. Eza bien te. Toza na bamboka na biso, eza na bamoi ya kitoko, toza na bamakambo na biso ya bien. Mutu ntango ake, faut azala mpe à l'aise. Mais toomona bato ebele, omona moko ya liboso kaka akitaki kaka. Nga mobali nanga esalamela biso bambala ebele. Yango nazolobela eloko, nazotelemela yango. Nga nakobetela bango maboko te. Bato ya kopo baza na kimoyibi ya makasi ya kosakana kutu te. Baza miyibi même na Ngola, na Congo baza miyibi. Bandeko, bondimelanga, baza miyibi. Mobali nanga bayiba ye te, mais babotola ye batelefone. Nake kozwa mobali, nalela, nakolela, batelefone ekenda. Toomona nde batelefone ezokende, mais moto aza na bafacture na ye, moto aza na biloko na ye nyonso oyo ezaki ezolakisaki biloko wana eza ya ye. Bokokanga yango mpona bamema ye 20 telefone, 20. Bandeko na nga, Soki eza ebele ke o soki boyeboye, soki kuta ezangaki bafacture oyo be boye na boye, ok. Même kuta ezali na bafacture te, bokoki kofutisa ye mpe ke ah te, faut futa boye. Awa na bamboka, soki bazwi yo babiloko neti bakoki kofutisa yo douane, futa biloko boye boye boye. Mais bango bazwi nde bazwi yango wana, bake kokabola yango. Bamisu bakoteka, misu bakepesa bana na bango, misu bakepesa basi na bango. Mais moninga ayaki na mwa eloko nde na maboko mpo ameka koteka mpo epesa ye mwa eloko oyo akabela bandeko na ye. Bozwi yango na bilamba. Soki bamoni eloko ya kitoko, bakobotola yo, bakofongola, babotoli yo. Soki yo na okutama na likambo wana te, Dieu merci. Mais soki moto akutama nango, ayebi na baAfrike ndenge elekelaka. Bato ebele bazwa badégoût wana, bato ebele bazwa baposa esila bango ya kokende na bamboka na biso. Ntango ake kaka boye, mosusu omona ti lelo azwa ekateli: nakoki komemela moto eloko te, mpo modele azwa makambo na aéroport mpo amemelaki kaka moto eloko, mwa bodi moko kaka, mwa eloko boye, bacompliquer vie na ye. Lelo bato ebele balingaka te. Ngai nayebi tantine na nga moko, même kutu me bosololaka ndenge nini, ata chaussette oyo akomema te. Soki mbongo, akomema na ye, mais o chaussette, o perruque, akomema te. Akoyebi so mpena: ma chérie, oza mwana nga, tozalaka bien, mais nakomema te, parce que akutana na makambo, akutana na makambo. Baéroport na biso, kokolela, oleli, balelisi yo pene, okomi ozwi na kanda, omodi kutu na mokolo oyo ozwaki idée wana okende kovisiter mboka na yo. Okozwa kanda wana, Okoki kozwa kanda wana. Ngai na féliciter mobali na nga na bi e oza mpe ya mwana mobali eh. Nga mpena na kobanda olela mpo eyesaka mpasi. Nga moko nanu nalelila yango nanu, batelefone nanu epesangaka nanu, nakomi komaudire bango mabe. Nga bi bolia, bolia yango, Nzambe akopunir bino, bandoki. Epesaka kanda, bandeko. Eloko moko boye omoneli mpasi, moto moko azwa yango kaka boye na facilité. Mbongo eza mpasi na mboka oyo. Tozomona mibali bazosouffrir, mikongo, mibali bazobela bahémorroïdes, bamaladi ya ndenge na ndenge, basi bamakolo pasi, baluketu pasi, mwasi akóma na baproblème kaka ya motu kobeta. Mpo nini? Bastress ya mboka oyo, bamisala ya makasi, kotelema banda ntongo 8 heures du temps ya kotelema, Sikoyo okeno na mboka na yo, ozala ta oyo balekisa biloko no, eleka nango, bake kokango biloko. Mponi miyibi, miyibi, Miyibi Afrike, miyibi aéroport wana, miyibi. Nga se namona mama moko alongola bilamba na aéroport. Mama alongola bilamba, alongolila bango bilamba, bazongisa biloko na ye. Moto alongoli bilamba, bandeko, nazokosa bino te. Moto alongoli bilamba, babotoli ye biloko na binini. Alongola bilamba lokola moto aliboma. Mama monene, bango moko bako bakekotise na chambre moko, bakomi koezela wapi biloko yango boya. Eza ekomi makambo, ekomi tipa chef ya likolo. Chef alobi: mais biloko na ye, boke kozwa biloko ne mpo na nini? Aza na mikanda te, aza na, mais sikoyo nini? Mama wana asalela bango liboma pene likuta, alongoli bilamba te, asiliki, alobi, Mais eza na bato mosusu mpena soki apete bapla, alongoli bilamba ko mpo bopesi ekanda, mbongo ne ya pasi. Faut totika, faut totika koencourager bamakambo oyo, totika koencourager makambo oyo ya kopesa ewo te aza impoli. Totika kosangisa makambo. Impolitesse na ye, soki asala yango mpa mobali na ye, esika bafanda na libala na bango, tozalaka te. Bandeko, tozalaka te. Ntango bato mibale baboyanaka ko, toyaka na biso kotiaka bapilipili te, mpo ntango mosusu yo ozokotela motu moko wana, moko oyo ozokotela, ntango mosusu ye nde aza mabe koleka, me azoya kosala fasi moko boye ya bien. Mutu oyo aye adénoncer mabe nde tolobaka kaka aza mabe, aza mabe. Ngai naloba yango, bahypocrite ko baza bato wana. Yo beti, abeti yo mbata, ye moto abandi yo mbata, abeti yo. Ntango yo kozongisa boye, bato ya ye, bato bamonaki te, moye balobela yango eza te. Ntango yo kozongisa nde hey, ye moto abandi, ye moto abandi, mamimi moto abeti moninga, or que yo ozongisi. Kozongisa eza lokola bato ebele oyo baza bahypocrite. Bahypocrisie na mabala eza ebele. Ntango mosusu moto asalako mabe, alobaka mingi te, mais yo telema olobaka mingi, bakoloba nini? Hey, moto asalako mabe, azosala mabe, soit mwasi ntango mosusu aza mabe na kati ya ndako, azosala mobali mabe na kati ya ndako. Mobali sikoyo atondi, akomoka eloba ngo libanda. Mobali moto akobima mabe. Ah, ok, eloba kutu makambo ya mwasi na libanda, mais boyebi te ntango nini mwasi wana afandaki, ntango nini mobali wana afandi na baimpolitesse ya mwasi, kofinga, komaltraiter ye. Mobali akoki te, akebimisa masolo, mais tokomona kaka moto abimisi lisolo nde aza mabe. Oyo abombami wana, oyebi te makambo oyo azosala. Donc bahypocrisie eza mingi, bahypocrisie eza mingi na mabala. Totika na biso makambo ya mabala. Bato na kati ya libala ko, ezalaka bato mibale, ezalaka kaka moko te moto azalaka mabe. Bato mibale, soit yo osali nga eloko, nga na révolte, soit nga nasali yo likambo, yo révolte, alepesi bombe. Ezalaka te que moninga wana aza ne 100 aza bien, 100 aza bien, 100 aza bien, moninga nde moto aza 100 mabe. Non, bandeko na ngai, eza bongo te. Na kati ya mabala, ata oyoki moto wana alobaka mingi te, mais na koloba ne mingi te, ntango mosu aza na makambo ne mpe ya mabe na se, boyebi te. O motu wana kutu ye kutu azalaka ne bien, boyebi esika bato mibale bafandaka te. Bandeko na ngai, mabala nyonso eza na baproblème nango. Soki bato bakoki lisusu te, nde baboyani, nde omonake bato omona baboyani na bango wana. Tokoti na mwa conseil na bato balobaka Penele mwana mabe, Penele abimisa makambo. Ndeko, mpo ekomela yo te, makambo oyo amona na libala na ye, ye kaka moto ayebi. Na motu nyonso mpe te na mokili oyo aza na manière moko ya komemela likambo. Motu na moto aza na modèle na ye ndenge amemelaka likambo. Bandeko, soki yo omemaka likambo no nienenie wana, yo motu mosusu amemaka likambo ne chaud chaud chaud. Motu mosusu aza ne motu abombaka te, ntango basali ye mabe, akoloba mabe, adénoncer yango. Mais motu mosusu aza ne motu tofanda kaka, tofandaka. Eza mutu tokoki koloba te que motu akóma lokola moninga. Moko na moko aza na ndenge avivaka. Yo oza na balolenge na yo, ngai naza na balolenge na nga. Lolenge na yo ekokóma ya nga te, lolenge na nga mpe ekokóma ntango mosusu ya yo te. Soki ngai napesi yo makambo na nga, ntango mosusu okolinga te, nga mpe ya yo nakozwa te. C'est ça, totikaka kokondanaka. Bomoni bato mibale baboyani, bozopesaka tort na motu moko. Eza na likambo moko te que kaka lelo lelo ebandi, kaka lelo alesili mpe. Soki omoni, eza lokola mabala oyo eza lokola banzungu. Nzungu, exemple mobali na ngai moto apesa yango mingi. Nzungu ntango ezotoka, tomona ntango otie mai na nzungu, nano echauffe te, omona milinga te, eloko te. Mais soki nzungu déjà etoki, eumeli na kotoka, papapapa, omona ekobwaka mpe mofinuku. Vapeur wana ebwaki mpe mofinuku pa bato mai te, nzungu ezotoka. Ozomona obi mpe soki oyeba ete oyo ofandi kaka na mai mpe etoki, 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 mai mpe esili, mpe ebwaki mofinuku, après esilisi mai nyonso. Siko ntango mai esili, ndako ekosala, ekozika, milinga ekobima, ekobimisa moto eza kuna. Mpo nini? Nzungu nde ezikisaki. Eza mpe lokola mabala. Lelo likambo, lobi likambo, moko azomela, moko azomela, obe bozomela bino mibale. Lobi ntango ekoyaka, moto akokoka ne lisusu te, parce que divorce na kolinga ebandaka nao na motu moko moko. Moto abandaka, après mosusu alandi. Jamais so, mingi mingi oyo tomonaka. Awa mingi mingi obe mokili nde ekomi lelo, omona boye mwasi mpe akobandela mobali, mais biso toyebaki yango, mwasi abandela mobali te. Yango nazoba ke na eloko nyonso moko ka moto abandaka. Mingi mingi biso na baAfrike nde toyebeli yango ya mobali: "Ah, nasepeli na yo ya petite, nasepeli na yo." Yo mpe soki osepeli, olobi: "Ah, nasepeli na yo nga mpe." Bokangani. Mais eloko nyonso na mokili ebandaka nano na motu moko, après moko mpe. Divorce mpe ebanda na moko oyo amoni ke nakoka na ngai su te, ngai na se retirer. Eza bongo, tokoki kokondanaka bato te soki baboyani na bango. Tolalaka na bango te, tolamukaka na bango te. Wana naopesa conseil na bato oyo bakotaka makambo ya vie privée ya bato baboyani na bango. Mobali obe mwasi, mosantu aza te na bino mibale. Moko aza mabe, mosusu mpe amoni ke nakoki na ngai te, natiki na ngai. Eza problème na biso te. Conseil mosusu na oprofiter kopesa, omoni mpe bandeko basi, soki pene omoni ke olingi nosu libala te, ndeti Peniel, soki olingi na yo libala te, tika na yo. Soki otiki na yo ndenge otikaki wana, olobaki, okokaki koloba, oleki na baémission ndenge otalisaki biso mpo na basi ebele mpe babandaki kokoka koloba te na makambo ya mabala, mobali aboma ye, mobali asali so nde nini, mwasi azokoka koloba te, mingi mpe bakufa ebele. Mpe bafélicitaki yo: "Ah te, aza fille moko, faut toféliciter ye mpo azwi courage ya kodénoncer mabe." Oui, eza mpe malamu, mais so yango ese osali bongo, boboyani na bino, tika sikoyo vie ya moto tranquille. Tika etake boza mpe na bana, tika vie ya moto mpe tranquille, asala vie na ye. Yo mpe ozosala vie na yo, ye mpe azosala vie na ye. Soki moto ozokotakota vie ya motu oyo, eswati mobali boboyana, yo mwasi ozokotakotaka vie na ye, azwi mwasi ya ndenge nini? O mwasi yango alataka bien, seke posa esilaki te, posa esilaki te. Bandeko, mpo omoni eloko oyo so osandi, olingi lisusu te, ata azwi niau, ata azwi mbwa, ata azwi nguma, ata azwi soki elo mami wata, etali yo kutu te, etali yo te. Ndeti nga boye nde na boye, soki naboyi na nga motu, toboyani, nga makambo nyonso ekosala etali nga te. Même na vie ka boye nde tozalaka na baninga, toyokani te, osala makambo na yo, nga kuna naza kuna te, omona nga te na bandako ya kokengela yo asalaki nini, alataki nini, etali nga te. Mpo se tokabwana, vie na yo eza vie na yo, nga mpe tika nga tranquille. Soki tomoni même na baamitié, moninga bokabwani, azoluka alandaka vie ya moninga, seke posa esilaki te, posa esilaki wana te. Mpo soki posa esili, bokabwani na bino, tika moninga mpe wana. Siko conseil na opesa ndeko na biso, mwana na biso Peniel, leki na biso, mpo mpa na nga aza mwana te, aza leki. Soki bokabwani na bino na mobali, tika vie na ye tranquille, tika na yo ye, kokɔta na yo vie na ye te, kobanda kotala oyo alia. Soki ya bana na bino, mema yango na privé, mema yango na privé. Ke ndenge eza boye, opesa mbongo ya bana te, mais chaque fois na TV koya kodeno bato ya TV, opesa biso kaka tozwa biso mwa baview na biso ya mike ya nzala, mwa 1 euro, mwa 50 centime na nga ekoti mpo nazwi ka komba Peniel. Peniel alandaki frère Mike, apesi mbongo ya bana te, tokotisi na banini, na bachaîne na biso. Okoki na yo mpe kozwa likambo na yo ya mobali na yo, soki aopesa mbongo ya bana te, landa ye na privé. Soki okogangele, azalaki mobali na yo, yo moto okoyeba soki okogangele, soki okofinga, soki bofinganaka na bino, moto na moto ayebi ndenge amemelaka obe ex na ye. Bolobani, mais na baréseaux sociaux mpe faut koarrêter. Aza toujours papa bana na yo, aza toujours papa ya bana na yo. Esalaka biso mpe bien te. O Mike asali boye, azongisi boye, obambi no boye, eza mpe bien te. Mama mwana mpe awa mpena na video oyo nakoprofiter, eza likambo ya nde bakangi Peniel, mais oui, tolobela mpe bamakambo oyo eza ke ya malamu te. Peniel mpe asalaka mpo emeka mpe kosunga ye, mpo emeka mpe kosunga Peniel. Bozomona, bomoni ke wana ele makambo ya mboka, nalobeli makambo ya mboka, makambo asali, napesi ye nga mpo na nga na 100, nakopesa ye mwa 85 ya raison na ye ya makambo nde ndenge asali. Mais tokoti na badétails oyo mpo tema tolobi nkombo na ye, tolobela mpe mwa bamakambo oyo. Atika vie mpe ya papa Mike tranquille. Soki likambo ya bana na bango, bamemana na privé, bayakaka na wana baréseaux sociaux te. Eza malamu te. Eza bien te komema makambo ya famille na yo, ya bana na yo, mpo aza kaka papa bana na yo. Même boboya, naza kaka papa bana na yo. Mema likambo na privé, yaya, mema likambo na privé, bosololi yango, esilisa na nini boye na ba Instagram na yo. Bato balandaka, oza na bato no ebele, se bayeba yo déjà. Oyo na makambo na yo, ndenge ozosala bakopi na yo, ozosala bamakambo na yo, babiloko na yo, baproduit na yo oteki, oyeli soki lisolo, soki nini wana na kistar na yo, eza problème te. Mais makambo na yo ya papa bana na yo, na privé, madame, pardon, na privé. Mpo soki tolobeli mpe Peniel te, tozolobela ye te, tozobeteleka maboko mopenia mopenia, aomemama mpe na erreur. Ye mpe aza na baerreur na ye, papa mpe kuna aza mpe na baerreur na ye. Mais oyo likambo oyo ekweyaki nde ya makambo ya mboka. Faut tolobela makambo ya mboka oyo. Bamboka na biso eza ya kopola, bamboka na biso corruption eza makasi, eh? Corruption oyo, yango wana ezosala ke bamboka na biso ebonga te, yango ezosala ke bamboka na biso ekende liboso te. Mwana classe akozwa na mayele na ye te, oyo aza mayele akozwa te, oyo aza ne mayele te, lokola afinaki mbongo ye wana, bapesi banote ya moto ya mayele. Nyonso wana mboka ezobeba, bandeko. Nyonso wana ezobebisa mboka, ezobebisa bamboka na biso, bandeko na ngai. Faut totala likambo, tomemaka likambo na loyenge te. Motu so aza na raison, na raison. Peniel ayokaka mpe déjà masolo ke Afrique, Kinshasa, Congo, soki oza même oza boye, bakolinga balia yoka yoka nti apelisela ye bango misu pamba. Ayebi, akendaka mboka wana ti akendaka, azongaka, ayebi makambo elekaka kuna. Aza mpe moto atimba, ayebi makambo. A mwana poto, ayebi makambo. Balingi badame ka mbongo boye, mwa sana ya bi jamais sana ye, soki zion na ye, soki zion na petit wana ya kitoko, mwana ye wana, bana ne balia yango te, bakelia ye kaka boye. Ye moko afandaka batan na ye, mwa 3 heures du temps na ye, akesala mwa 2 heures na ye, aketika bana na ye, asombela bana ne babiloko, ye moko asali makambo ne na YouTube na ye, we na nini, na Instagram na ye, bafuti ye mwa mbongo na ye, mwa san wana ya baview na ye, baya kolia ye kaka boye. Ayebi mpasi ya mbongo, aza mwana poto, eh? Biso bana Afrique moto tosakanela mbongo, bana poto baya lokengo na mbongo. Ayebi ke déjà ntango na obebisa 200, ata babebisaka na bango bambongo oyo ya mayele, ayebi ke ntango na obebisa deya 200, 300, eza deya mbongo na ngai ya 3 heures du temps nanyokwamaki. Tomonaki ntango asala ye video na ye, azolela wana, balie ngai na banki, so mpe baliaki soki $200. Bato oyo mpe mpo na kaka $200 yango osali video boye. Bandeko, ayebi mpasi ya mbongo, ayebi mpasi ya mbongo. $200 wana bakabela yo ti, soki eza ya mosala na yo osalaki, okoyoka yango kaka mpasi, eh? Babiso moto ezaka atiki balia balia. Mais moto ayebi, bana poto bayebi bapasi bambongo, bayebi bapasi ya bambongo na bango malamu. Ake kodépenser wana na restaurant na ye, ke bokelia ye ka mbongo ne boye, eleka te. Aza na raison na ye. Faut totelemela makambo ya mboka, totelemela makambo ya mboka, mpo ndenge tozokima na bamboka ya bato awa, lobilobi mondele mpa kobaluka na ye mpe azongisi biso bamboka na biso wana, tokekufa biso nto tomesene deya na bamboka oyo, tokokufa kuna. Yango wana, mpo tokufa te, faut toluka totia mpe bamboka na biso mpe eza mpe na mwa ordre. Moto aza na mikanda na ye, botika ye, eh? Soda kokanga yo, boza na mikanda nomi, alingi kotika vie na yo tranquille te. Faut kaka, surtout kutu na baAfrique, biso neti na Ngola, soki oza na makambo nyonso complet, bango mo bazolabimisa baloi, eh? Motu faut oza na mokanda boye, motu faut oza na mokanda boye, motu faut osala boye mpona ozala boye. Ntango oza na voiture na yo, faut ozala na oyo, faut ozala na nini no, eh, okokisi mikanda. Bango bayina sikoyo, soda ayina, polisi ayina motu akokisa mikanda. Bandeko, soki oza na mikanda complet oyo leta azosenga, bango nde balinga bato wana te, bakoniokola yo mpo yo olakisi yo nde moto oyebi loi. Oke bango moko bazosenga, ezoleka na batele, faut moto ozwa mokanda, faut moto ozala na mokanda oyo mpo tambola na. Mais soki oza nango nyonso, basengi oyo opesi, basengi oyo opesi, basengi oyo opesi, wana nde kuta oluki no baproblème, mpo bakotika yo te, bakocompliquer vie na yo, bakoyoka yango. Imagine sikoyo, bandeko, biso ezali bande kokutama na biso mingi, bozokende na baville kuna. Baville na biso eza te lokola awawa, mwa 15 minutes okomi ville. Non, baville na biso kuna eza donc ta mosusu mpe une heure na baembouteillage nanu te. Sikoyo oza na rendez-vous, sikoyo ale mutu su bakangi yo lisusu mpa bapolisi, babandi kocompliquer vie na yo. Ozotala siko heure oyo deja yango toza nazali na rendez-vous ezoleka, botika nga mikanda nyonso bakokango, babetisi yo batour, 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 batour. Biso se bakanga biso. Mobali na nga mpe alobi: "Nakopesa bino mpe mbongo te, bomema nga esika bomoi bokomema." Babandi komema biso na nini na bango kuna, babandi komema biso kuna na parquet na bango. Tokomi, bamoni ka toopesa mpe mbongo te, bango bakanisi tokobanga. Mobali na nga: "Nakopia mbongo te, bango bato bakoyeba, nakopesa mbongo te." Tokomi kuna na parquet na bango, amoni ka toolibérer te, ye moko aye: "O, oza na chance, oza na chance, napesi yo kaka mpo nayokeli yo mawa." Totali ye, toseki, tozwi mikanda na biso, toke. Bazwaka eloko te, po soki bamoni pa te, memanga, parce que yo komemanga epa chef na bino, chef na bino aomonake naza na nyonso na nga, naza na biloko, mais okangeli nga nini? Tobeta demi tour wana, baye kozongisa biso mikanda, tozongi ndako. Bozomona, Afrique eza mpasi. Faut tosala, tobunda makambo, faut esila. Bakonzi ya mboka ndenge moko, oyo bazopesa mpe bango misala ndenge moko. Moto alobela nani peuple aza te. Biso moko soki toandi kolobela biso, tokomilobela te, ekozala mpasi. Faut toanda otelemela makambo oyo. Ntango tozosala baémission, bandeko, faut mpena kozala mpenza kolobela makambo oyo. Balekisi, balekisi, balekisi. Nga mpena na eloko wana naza, je suis mpena mopenya 85%, je suis mopenya. Faut basukisaka bango bongo. Bango balingi komonela bato ya poto mingi. Tozomona Bachinois bazomonela bango kuna, tozomona mundele ye poto, mwana mboka aza na nzela oyo, mundele aza na nzela oyo, bakotika mundele eleka feu vert. Mundele nde ayibaka te, mundele nde azalaka na ateka biloko ya mabe te. Mindele kutu bazoki esala makambo mabe na bamboka na biso. Omoni mpe aza mpe na biloko ya mabe oyo bazopekisa baleka nango, mais bango tellement complexe, atiki mundele aleka, mais azokanga mwana mboka, azokanga mwana mboka akende te, azokanga mwana mboka aleka te, mais mundele kuna azoleka vert vert. Est-ce mundele kutu bango nde bakotisaka biloko ya mabe na mboka? Bango nde. Mpo nini nyonso wana? Complexe ya poso, complexe ya infériorité, complexe eleka biso. Opréférer mundele aleka na ye, aye koboma bino, akotisi biloko ya mabe na bamboka na biso, aleka. Mwana mboka aza na mikanda ne complet, tikala wana, zela, pesa, lakisa, boy. Ozocompliquer mpo na nini? Mpo na nini tosalaka bongo? Mpo na nini, bandeko? Faut totelemela makambo oyo, totelemela makambo oyo, totelemela makambo oyo. Eza mabe, eza mabe. Lelo ekweli mupenya, ekweli Peniel, lobi ekoki ndeko na yo, lobi ekoki kwela mobali na yo akei azongi na biloko neti, lobi ekoki kwela mpe yo moko. Faut kosala makambo ke batika babiloko oyo. Bato ebele baza awa, baza na problème ya bamikanda, bazobanga kokende Bangola, Bakongo, bazobanga, bazobanga mpo bandenge bayokaka bamakambo ee nafanda kaka. Ebele baza na baposa barégler mikanda na bango, mais bazobanga bamboka na biso, Bazobanga. Ngai nayebi bapasi ya Afrique, nayebi pasi ya mikanda, nayebi pasi ya baaéroport wana. Oza na makambo no complet, oza na biloko no nyonso, mais bazokosala kaka okoleka te, okoleka te, okoleka te. Bazosala kaka ya minene, okoleka te. Balingi kotika oyo à l'aise te. Bandeko, tofongola miso. Faut tolobela mboka biso. To toza libanda mboka, tozomona nyonso, toyebi deja makambo ebele koleka bato baza na kati ya mboka. Bato baza na kati ya mboka, bato bakolobela bango mingi eza biso, mpo biso toza na biso na leta ya kolobela biso te, toza na biso na bakonzi ya kolobela biso te, ya kokata makambo na biso te. Biso moko faut tokataka makambo na biso. Bato toza na libanda a, tozomona makambo, faut totelemelaka bamakambo, faut totelemelaka bamakambo ya boye. Bandeko, ezopesa mpasi makasi makambo oyo. Bokende kokanga mwana bato, aza mama ya bana na ye. Bino bango naki moyibi na bango wana, bango nde bato baza bien naki moyibi na bango wana. Même kutu Peniel aza impoli, bango moko miyibi. Combien de fois basoda wana babeta bamama bato? Combien de fois basoda wana bamaltraiter, bamaltraiter bamama bato? Soki Peniel aza impoli, bango mpe baza baimpoli. Bango kutu babangaka basi ya bato te, babangaka mibali ya bato te. Bongo ke impolitesse tika ya Peniel nde yango wana. Faut batika mwana bato, batika ye. Soki mpe se batiki ye, eza malamu, batika balapa mpe. Tolobela babiloko ya boye, bandeko na ngai, ezopesa mpasi, eza bien te, eza bien te. Ngai nazalaka contre. Bato makambo ezoleka na bamboka na biso, mpo yo moko mwana mboka oke na mboka no, oza à l'aise te, oza à l'aise te, ozobangabanga kaka eh. Mpo na masque ya pamba babomi yo. Me makambo ya masque ebandeli na bapoto awa, ebandeli na bachine, toyoka te ke oyo babomi mutu mpo me na baafrike to oh, kuna babomaki na Angola, babomi mutu kaka mpo na masque. Covid yango mpe toyebi te, toomona yango mpe te, me bazobomaka bato kaka mpo na moto atika ye masque na ndako. Wana eza bamboka tobetela maboko? Faut totelemela makambo oyo nyonso ya mabe. Faut kozala na respect ya bato. Baza na respect te na basi oyo basaka kuna, na mibali oyo basala na bapublic, baza respect te, bayebi korespecter bato te. Tozwa baexemple ya bamboka oyo tozali, bango mpe faut bakoma respect. Oh non, bandeko, faut tolobela bamakambo oyo, tosangisa makambo te. Peniel akozala na impoli, nga nakoteli ye te, akozala na makambo ne oyo bato bayebi oyo boye na boye, mais na likambo oyo Peniel aza na raison. 6 heures du temps ya bakanga yo, yo oyebi no eloko bakangeli yo te, batie yo kaka wana mpo bazoluka bambongo. Biso nyonso ekomela biso. Outi voyage mpenza boye, bakomi kocompliquer yo na biloko osombi, mais oyibi te. Nayibi te, biloko na nga moko na, bakocompliquer, compliquer, compliquer. Baye kotika yo ntango mosusu bakangaki bino banda soki heure nini, baye kotika bino ti ntango mosusu pokwa butu, boza wana na banzala, me boza ata bacriminel te. Ekomela biso, ekomela bacamarade na nga, ekomela babiso nyonso. Ntango bokobima boye, batiki bino bokondi, me eloko na yo moko ti bakobotolo kaka eloko moko, mitema na bango ekoma lokola kindoki moko boye, ekoma lokola maladie moko chronique esilaka te. Faut kaka yiba. Africain même ozofute ndenge nini, esika azosala, faut ayiba kaka. Nyonso wana eza babiloko faut tosala makasi esila na bamboka na biso, mpo tokóma mpe libre. Oza na mboka no, ozopema mpe kitoko, Wana ezalaki video ya ndeko na bino, mwana bato ya Nzambe, ye yo Memi Selunga na bino, ye yo mama diaconesse, mama pasteur, mama prophète, mama apôtre, nyonso bokobenga nga, ngai eyo. Biso kaka bosolo, bosolo kaka. Tolingaka bosolo makiasi, vraiment tolingaka bosolo makasi koleka, mpo Nzambe aza solo. Eloko eza mabe, totelemelaka yango. Oyo eza malamu, tobetela yango maboko. Tobenga eloko na nkombo na yango. Soki eloko eza bien te, eza bien te. Soki baaction, baacte eza bien te, acte wana mabe, faut totelemela yango. Tozalaka bahypocrite te, toyebaka kokataka likambo. Nasepeli makasi nde botali nga. Nzambe alola pambola bino. Kobosana te, ndeko na ngai ya bolingo, s'abonner. Nazosepela nde bozo kos'abonner, nazomona chaque fois de mibale, misato, mine bazobakama. Bos'abonner, bos'abonner na mwana bato ya Nzambe na télévision, na Mimi Selonga TV. Bos'abonner, bandeko, bos'abonner, bos'abonner vraiment makasi, bos'abonner. Nzambe alola kopambola bino. Tia mosapi no wana, like video, commente video, partage video. Nzambe akopambola bino makasi. Tokutani na prochaine video soki ya Yesu akozonga te. Vraiment merci. Nzambe alola, tokoya lisusu kolobela makambo mosusu oyo ekoya, mpo toza na mokili ya makambo, makambo eza meke. Merci beaucoup la famille. Nzambe alola azala na bino. Wana napesi bino ba bye bye.